Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbu ya kekele, oswani na Congo, nzala na libumu, bongolomeso, mwene na kombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Totondi bakoko. Totondi bakoko ba biso lisusu. Totondi biso moko baye tozali kokoba yenda bisika bakoko basukelaki mpe baye bakoyingala nsima na biso bakokoba bisika bakoko bakosuka. Totondi Mvulusi Kimbangu dia Ntungunua kia Lwenga mobikisi na biso mpe mokili mobimba, Messie sauveur de la race noire et de toute l'humanité. Totondi Nzakomba Mungu Baba Konga Mongali Nzemche Maunga Mbunga Mvidi Mukulu Baba Nkambwa Epoa Maweja Nangila Abanzoli Nzambe bakoko ba biso. Solo se solo tozali kokoba lelo ezali mokolo mwa esengo mpo ete lobi ezalaki bonane kasi mokolo mwa lelo tolobaki na bino na video oyo tosalaki lobi tozali kozela 0 heure mpo tokota na 111 na yango lelo ezali 11 5612e année na yango tozali kopesa bino programme mpe tokosala balosambo bo momesano mpe tokoyemba banzembo ba biso banzembo ya bakoko na biso ba bantu na esengo nyonso. Première edition ya mbula ya sika ya calendrier bantu le 1 1 5612e année égale à lundi mokolo mwa lelo le 24 janvier 2022 calendrier ya badongolomeso 1 ezali mokolo ya debut du parcours égale à détermination ya évolution ya mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso bato na kati ya mokili mobimba pamba te Nzakomba apesaki biso determination ya siècle de la vie egala kowelela tango molai na kati ya mokili mobimba. 2 teke to mpe feti na biso ya mokolo mwa lelo oyo etambolaka na accompagnement ya 4 teke to mpe feti ancestral bantu a Teke to mpe feti ya production familiale mpo na kobomba mabota na biso nyonso epai ya Nzakomba elongo na bakoko na biso nyonso ya petwa B. Teke to mpe feti ya sanza ya le 15 avril ya le 15 avril mpo na kokolisa bolingo mpe bondeko ya bato banso na kati ya mokili mobimba. C. Teke to mpe feti ya le 4 janvier janvier mpo na kolendisa milimo na biso bato na kati ya mokili mobimba mpo na tolata bokasi ya kotelemela nyonso ya mabe oyo ebebisaka bomoto mpe bomoi na biso bato na ntina ete bolamu ya nkombo na Nsakumba emonana mpo na mokili mobimba. D. Teke to mpe feti ya le 15 fevrier mpo na stabilite ya revenu du parcours. 3. Au sujet du boire, tomelaka bamasanga ya sagesse Ntsamba, lungwila, sese, jus d'orange, ananas, mangue avec une fermentation naturelle. Mpo na baye bazali bato ya misala ndenge na ndenge, bazali na droit ya komela ba masanga ya activation na baye na baye oyo bamelaka loi na baye oyo bamelaka loi de protection esengeli bamela na botosi ya mibeko ya makambo oyo etali komela. 3. Au sujet du boire toujours, tomelaka bamasanga ya sagesse, tsamba, lungwila, sese, jus d'orange, ananas, mangue avec une fermentation naturelle mpo na baye bazali bato ya misala ndenge na ndenge bazali na droit ya komela ba masanga ya activation na baye oyo bamelaka. Loi de protection esengeli bamela na botosi ya mibeko ya makambo oyo etali komela. 4. Ezali mokolo ya consultation ya ba makambo nyonso ya mobimba ya bomoi mpe bomoto mpo na toyeba esika kokoso ezali na ntina ete obongisa libela mpo na programe ya bomoi na yo ya sika etambola na elikya ya solo parcours bi, parcours bilia ma, ma, bilia masolo mobembo visite lisungi nyongo Etude de la nature selon ba koko ya batu na batu. Visite de la foret, ba mayi, parc, zoo, jardin pona canalisation ya vision. Ko elever capacite ya bongo to pe cerveau ba dongolo miso balobi na minoko na bango. Simba malamu to pe note bien na monoko ya bapaya. Fulusi Kimbangu dia Ntungunu Akialwenga adefa adefaka te kasi adefisaka pamba te azali na determination ya 444 direction des études mpe 444 département du travail comme prise en charge ya mobimba ya bomoi mpe bomoto ya bato banso na kati ya mokili mobimba. 5. Présentation des œuvres culturelles bantou dans tous les domaines sur le plan agricole, détermination du saison et période égale à présentation ya, ya grainerie bantou mpe kobimisa ba grainerie bantou revenu du récolte mpona kodefinir parcours au grand complet. Sur le plan ya agriculture, maraîchère, agriculture maraîchère, présentation des légumes, bitekuteku, bikalakasa, matembele, mukengedi, kovi, epinare, chou pe bongo na bongo pe présentation des jardiniers pe ba jardin elongo na ba cultivateurs bantu pe ba hectare ya ba zamba. Sur le plan ya pisciculture, présentation des poissons, plus ou moins 1000 sortes de poissons mpona identification ezali ezali mokolo ya pêche individuelle mikolo ya nage en groupe mpona découverte ya mokili. 6. Ezali mokolo ya Importance mpe consideration ya mobimba ya mokili o, olinga, olingaka mboka na yo linga yango na ndenge ya bosolo. Tika ko-signe ba accord ya makambo oyo ezanga aboutissement ezali condamnable na article 3 ya realisation des affaires na kati ya communauté internationale bantou oyo esimbi charge ya kobatela mokili mobimba ko kopelisa bi kopekisa bitumba na mokili oyo akoboya akozwa mbano embargo na nyonso. Losambo ya determination ya continuite mpo na kobatela stabilite ya debut du parcours ya bomoi mpe bomoto na biso mobimba. Ezali mokolo ya esengo. Tomatisa bisengo likolo na nyonso mpo na kolakisa polele ete Nzakomba azali bisengo ya libela na libela na kati na biso. Kisi ezali mawa. Kisi, kisi, kasi azali mawa te. Aha. Kasi azali mawa te. Pamba te mawa ezali bolembu, faiblesse. 7 feti oyo esalaka mikolo sambo to pe 7 jours pe tosalela losambo ya determination ya continuite elongo na 4 to pe balosambo minei. Losambo na 6 heures ya tongo, losambo ya protection de famille. Na, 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 na 6 heures ya tongo, losambo ya protection de famille mpo na kobatela parcours ya mabota na biso. 6 heures du temps ya midi losambo ya bilanga. Losambo ya bilanga. Na midi losambo ya bilanga mpo na stabilite de revenu. 6 heures du temps ya pokwa losambo ya sanza mpo na production ya bolingo mpe bondeko. 6 heures du temps ya butu 6 heures du temps ya butu losambo ya le 4 janvier ya le 4 janvier mpo na kolendisa milimo na biso ezala na nguya ya kobi, ya, ya komibikisa liboso ya ba makoki nyonso ya mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso na kati ya mokili mobimba. Nyonso oyo ezali mpo na equilibre du parcours determination ya continuité de programme ya mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso bato na kati ya mokili mobimba. Toyembaka 17 nzembo. Te, toyembaka 14 nzembo. 4 nzembo ya glorification, 4 nzembo ya louange, 3 nzembo ya invocation pe 3 nzembo ya purification par rapport ya puissance ya pleine lune. Pamba te azali na secret ya mbotama ya ba mapasa ya mwasi na mobali 14e lineaire. 8. Tenue. de la fete to mpe teke na biso tolataka elamba ya 3 couleur. Lokola ngai naza elamba ya 3 couleur te, nasali 3 couleur boye bandeko. Voilà, wana mpona kaka ko mpo tozali nanu na ngonga ya koyekola, bongi kolakisaka nyonso bandeko bamona. 3 couleur, tozali na couleur noire, couleur noire, couleur vert pe couleur ya pembe, couleur blanche. Couverture de exploitation de la nature dans l'espace. Kasi tenue culturelle nde esimbi mobimba ya bokasi ya bomoi mpe bomoto na biso bayindo nyonso. 9 ezali mokolo ya échange des idées mpona kodéterminer parcours du début, mpona kolandela suivi du parcours ya ba évolution nyonso, pamba te année mobimba ezali na 28 parcours. Kozala na biso bato na kati ya mokili, protection ya mabota na biso, porte, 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 protection ya mokili mobimba, koyekola banature, kokela biloko oyo ekosunga bomoi mpe bomoto na biso na bamakoki ebele ya malamu. Mbula ya sika ya calendrier bantu ekobanda kozala chaque lundi ya biso, echangeaka changeaka te, chaque lundi ya baannée nyonso na rotation ya 784 jours par année, 28 jours un mois, 28 mois ya 28 jours par mois nde ezali première année ya parcours complet, 784 jours. Ezali mokolo ya point de départ ya mobimba ya bomoi mpe bomoto ya bayindo nyonso, mpona kotia ba mise au point ya fonctionnement, mpona tofixe vision na nyonso oyo tokobanda kosala, ezala énuméré na kati ya calendrier nde affaire ya bomoi mpe bomoto na biso. Toliaka biloko oyo ebandaka biloko oyo evandaka lisanga, mpona tolata bokasi ya réunification ya bolingo ya bato banso na kati ya mokili mobimba. Mbisi, ndunda, madesu, mfumbwa, mayebo, makelele mpe bongo na bongo. Repas d'alimentation, biloko oyo ebimaka périodiquement mpona détermination de la vie, pamba te bomoi mpe bomoto ya bato nyonso etambolaka selon évolution des saisons mpe baperiode. Mbinzo, ndonge, nkoba, ngembo, mbembe, misili, bandindi mpe bongo na bongo. Na yango mpenza programme oyo ezali elengi mingi. Na yango toko programme na biso yango wana tozalaki nango lokola ordinateur esala malembe, tokipe yango te. Sika oyo tokoyemba 14 nzembo na biso nde tokosala balosambo na biso. Tozali kobanda 14 nzembo na biso. Wapi programme ya banzembo? Tokobanda na 4 nzembo. 4 nzembo ya 4 nzembo ya glorification. 4 nzembo ya glorification. 4 nzembo ya louange. Ok, tobanda na 4 nzembo ya glorification. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe Mokonzi. Tokoyembela mvulusi Kimbangu dia ntungunwa. Kimbo na Nzambe, kimbo ya bakoko, kimbo ya bana ya Kongo. Tokoyembela Nzambe, pungu tulendo yoka biso. E Nzambe, Nzambe ya bakongwa e. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. E Nzambe, Nzambe ya bakongwa e. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe Mokonzi. Tokoyembela mvulusi Kimbangu dia ntungunwa. Kimbo na Nzambe, kimbo ya bakoko, kimbo ya bana ya Kongo. Koyembela Nzambe, pungu tulendo yoka biso. E Nzambe, Nzambe ya bakongwa e. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. E Nzambe, Nzambe ya bakongwa e. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe Mokonzi. Woo! Tokoyembela mvulusi Kimbangu dia ntungunwa. Kimbo na Nzambe, kimbo bakoko, kimbo ya bana ya Kongo. Koyembela Nzambe, pungu tulendo yoka biso. E Nzambe, Nzambe ya bakongwa e. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. E Nzambe, Nzambe ya bakongwa e. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. Mungu, Mungu Baba, Nzambe ya ba. Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Bakoko na biso bayebaki Nzambe, bayebaki Nzambe na minoko nyonso e. Bakoko ya Baluba babengaki ye Mvidile Mukulu e. Batetela babengaki ye Onyashongwe. Liloba ya Nzambe wetu bomoi ya seko. Yemba kumisa Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Mungu Baba, Nzambe ya bakoko ya Kongo ya Afrika, pungu tulendo. Mawa mingi mawa, mawa mingi ndeko na Kongo, bato babungi Nzambe, bamipesi na banzambe bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso bamessage na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba Nzambe solo. Mawa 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 mingi ndeko na Afrika, bato babongi Nzambe, bamipesi na banzambe bapaya ndeko babosani oyo ya bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu ayokeli biso mawa ndeko, atindi biso bamessage na liloba ya Nzambe bakoko na biso ya solo po ete bato bayeba Nzambe. Tala bapasi na bitumba pe nyoko na mboka nyonso ya bakoko, mabe eza kolandalanda kaka biso na Nzambe nde elongeza. Tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya baindu, mabe eza kolandalanda kaka biso na Nzambe nde elongeza. Kimbangu mobikisi ya mokili mobimba, kumisa banso bandimeli Nzambe na nguya lolendo, kembo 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 ya Nzambe, kembo yo kolinga mokili mobimba, kumisa bato balingeli Nzambe na nguya lolendo, kembo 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 ya Nzambe, kembo yo kolinga mokili mobimba, kumisa bato balingeli Nzambe na nguya lolendo, kembo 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 ya Nzambe, kembo yo kolinga. Tala bapasi mpe bitumba na minyoko na mboka nyonso ya Bakongo, mabe eza kolanganaka biso na Nzambe nde elongeza. Tala bapasi na bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya bakoko, mabe eza kolandalanda kaka biso na Nzambe nde elongeza. Tala bapasi mpe bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya Kongo e, mabe eza kolandalanda kaka biso na Nzambe nde elongeza. Kimbangu mobikisi ya mokili mobimba, kumisa banso bandimeli Nzambe na nguya lolendo, kembo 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 ya Nzambe, kembo yo kolinga. Sika awa tozali koyemba mpe oyo toyembi ezali te 4 nzembo ya glorification, sikoyo tozali koyemba mpe 4 nzembo ya louange, esengo. Moindo lamuka na pongi, moindo lamuka na pongi, lamuka lamuka moindo lamuka lamuka oh, lamuka molindo ozali kolala kolalaki bangu abengi yo ndeko, boya totonga Kongo ya sika. Oh, lamuka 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 moindo lamuka lamuka oh, lamuka moindo ozali kolala kolala Kimbangu abengi yo ndeko, boya totonga Kongo ya sika. Na Kongo ya sika minyoko ezali te, oh, na Kongo ya sika bapasi ezali te, oh, na Kongo ya sika mangwele ezali te, boya totonga Kongo ya sika. Oh, lamuka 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 moindo lamuka lamuka oh, lamuka moindo ozali kolala kolala Kimbangu abengi yo ndeko, ya totonga Kongo ya sika. Yo moindo Nzambe alingaki yo wuta kala, yo moindo loposo Nzambe aponaki, yo moindo yo bosani kombo kipa mvita solo lobiko na yo ezali wapi. Yo moindo Nzambe alingaki yo wuta kala, yo moindo loposo Nzambe aponaki, yo moindo yo bosani kombo ya Kimbangu solo lobiko na yo ezali wapi. Awa na se Nzambe alingaki yo, atindi mvulusi Kimbangu solo elaka ekoki ekiti na mpeve ya Kongo. Tokotosa lisusu nani na se, yo moindo Nzambe alingaki yo wuta kala, yo moindo loposo Nzambe aponaki, yo moindo yo bosani kombo ya Kimbangu solo lobiko na yo ezali wapi. Likambo ya Kimbangu botika kokosa, likambo ya Kimbangu botika kokosa, ye azali motindami ya Nzambe ya mpungu. Likambo ya Kimbangu botika kokosa, ye azali motindami. Likambo ya Kimbangu botika kokosa, likambo ya Kimpa Mvita botika kokosa, likambo ya Kimbangu botika kokosa, ye azali motindami. Kimbangu motindami ya Nzambe ya mpungu, Kimbangu motindami ya Ole Nkumu, Kimbangu motindami ya Abanzoli. Mvulusi Kimbangu yo, oza motindami, oza mobikisi. Mvulusi ya loposo moindo, Mvulusi ya loposo moindo. Likambo ya mangongele botika kokosa, likambo ya mangongele botika kokosa, ye azali motindami ya Mvulusi Kimbangu. Likambo ya mangongele botika kokosa, ye azali motindami. Mangongele motindami ya Mvulusi Kimbangu, mangongele motindami ya bakoko, mangongele motindami ya Mvulusi Kimbangu. Mvulusi Kimbangu yo, oza mobikisi, oza mobikisi. Mvulusi ya loposo moindo elenge. Ekoya, ekoya, Mvulusi Kimbangu na nguya ya Nzambe. Bilembo ya mokili bikomonana, mangomba ya mokili ekokangama. Ndeko zongela Nzambe ya bakoko na yo, yo kozala wapi? Liloba, liloba ya Nzambe libongisi yo na message ekoya, ekoya. Mvulusi Kimbangu na nguya ya Nzambe. Bilembo ya mokili bikokanga, bikomonana, mangomba ya mokili ekokangama. Ndeko zongela Nzambe ya bakoko na yo, yo kozala wapi? Aye tango ekoki, oyo tango ya Nzambe akoya kozwa baponami na ye. Oyo tango kitoko, tokozela Mvulusi na Kongo. Tokoyembelaka Nzambe oyo bomoi, o oyo nguya, boya toyembela ye. Tokokumisaka Nzambe, boya tokumisa Nzambe. Ntango ekoki toyembela Nzambe, boya, boya toyembela ye. O boyaka, boyakani banso, tokumisaka Nzambe, ye azali na bomoi ya seko. Boyaka banso, tokumisaka Nzambe, lokumu na biso bobele Nzambe ayebi. Bana Kongo, boyaka banso, tokokumisaka Nzambe ya bakoko na biso. Bana Kongo, boyaka banso, tokumisaka Nzambe ya bakoko na biso ya ntango yenda lukufi. Woo! Sika oyo tozali koyemba, wana ezalaki banzembo na biso ya louange. Sika oyo tokoyemba banzembo na biso misato ya purification, nde tokosukisa na banzembo na biso ya invocation, nde tokosala mpe losambo. Sika oyo toza koyemba banzembo ya purification. Mukwisa Mvulusi, mupeve ya Kongo na bilenge, Kimbangu kakwisa o. Mukwisa Mvulusi, mupeve ya Kongo na bamessage, Kimbangu kakwisa o. Aye o bana ya bilaka o, aye o bana ya bilaka o, aye o bana ya bilaka o, bana ya bilaka. Mukwisa Mvulusi, mupeve ya Kongo na bamessage, Kimbangu kakwisa o. Mukwisa Mvulusi, mupeve ya Kongo na bamessage, Kimbangu kakwisa o. Aye o bana ya bilaka o, aye o bana ya bilaka o, aye o bana ya bilaka o, bana ya bilaka. Papa na Roma meyufulaka beto yuyu na Nzambe abanzenza sambu na ikindo memenyokwama kaka. Papa na Roma meyufulaka beto yoyo na Nzambe abanzenza sambu na iki Kongo kenyokwama kaka. Papa na Roma meyufulaka beto yoyo. Na nzambia banzenza sambu na inki Afrika kenyokwama kaka. Papa na Roma meyufulaka beto yoyo awa na Kongo. Kimbangu kele nani yoyo, Kimbangu kele fulusi ya bandombe yoyoyo. Kimbangu kele, Kimbangu kele, Kimbangu kele nani ye. Kimbangu kele, Kimbangu kele, Kimbangu kele mvuluzi ye. Kimbangu kele nani yo, Kimbangu mvulusi na beto yoyoyo. Kimbangu kele, Kimbangu kele, Kimbangu kele mvuluzi ye. Kimbangu kele, Kimbangu kele, Kimbangu kele mvuluzi ye. Kimbangu kele nani? Kimbangu kele ya mokili mobimba yoyoyo. Kimbanzina. Koyemba ya nzembo ya misato. PV ya Congo eyeli bilenge ya mbanza ya mbanza ya Congo mangengenge matadi mayo mboka elaka. PV ya Congo eyeli bilenge ya mbanza ya Congo mangengenge matadi mayo mboka elaka matadi mayo mboka elaka mpangi mpangi avelela songa lolendo mukano kaka na matadi mayo tokende tokoma ndeko na ngai kotikala te sala lolendo biso mokano kaka na matadi mayo tokende tokoma mpangi mpangi avelela songa lolendo biso mokano kaka na matadi mayo tokende tokoma. Tosala losambo na biso, tokobanda na losambo ya Senegal. Tobanda na losambo na biso ya protection des enfants. Tosala ndenge batie na programme. Tokobanda na losambo ya ndeko na ngai kotikala te sala lolendo samotano kaka na mazali mayo. Tobanda na losambo ya protection des enfants po te lelo ezali bonana losambo na biso ya protection familiale. Tobandi balosambo na biso. Nzambe ya bakoko na biso akonga akongo akongo mongali nzakomba ole nkumu nyamolo ibanza tobeleli yo na nzela minei oyo esimbi etamboli ya bomoi ya bato na kati ya mokili mobimba. Tobeleli yo mobianda pamba te yo nde opesaki biso mabota na ntina ete bakoba yenda ya bisika biso tokosukisela na musuni. Pesa biso mayele mpe bwanya ya kobatela mabota na biso kino bakola mpe bakokisa yenda ya eleko na bango mpe batombola oyo biso tokotikela bango mpe biso totombola oyo bakoko batikela biso. Pondeko na bino na bango ezingama na lizita ya lukongolo ya bomoi bwa seko na nzela ya singa ya mutolu mpona kozongisela biso bolingo ya ebandeli ya bakoko na biso mpona tokabwana lisusu te. Nzambe ya bakoko na biso nyamolo ibanza tobeleli yo na nkombo ya likunzi ya mabota mama Kimpamvita esipa mpona tolata motema monene oyo ye azalaki na yango ya koyamba mabota nyonso ya mokili mobimba. Ntina yango nzakomba ole nkumu apesaki yo mikumba ya kobatela mpe kopesa biso mabota ya solo oyo bakoya na makanisi ya Nzakomba Wale Nkumu mpona kobongisa mokili mobimba. Mama Kipamvita Esipa, olobaki yango polele ete nzoto na yo enyokwamaki mpo na kozongisela biso milimo oyo ekenda, mpo na kobakisela biso bokasi ya kotombola mokili na lolenge na Nzakomba Ole Nkumu mpe kobatela mabota mpo na kobongisa bolamu ya bileko ebele. Mama Kipamvita Esipa, ya solo ozali sanza ngalisa nzela mpe manaka ya mabota na biso mpo na moko na moko akokisa mokano ya etinda na Nzambia Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela. Na kati ya mokili. Topesi yo matondo mingi elongo na Nsakomba Ole Nkumu na bolingo ya kobatela mabota, pamba te obatelaki Mvulusi Kimbangu dia Ntungu na Kialwenga na ntina ete akola mpo na kobikisa libota na bino. Kasi na bwale mpo na biso tomonana mpe tobotama na kati na mokili mobimba. Bokokisela biso nyonso mpo na tokokisa mokano ya mosala na bino. Bopesa biso bokasi ya kobatela mabota na biso na esengo nyonso, pamba te bondeko oyo bino botongaki elongo na Nsakomba Ole Nkumu ezalaki koboya bilenge bakataka bomoi na bango na mokuse. Kasi bolobaki yango ete kati na biso bato na Nzambe bomoi ezali ya ntango molai mpo na tononga mokili malamu. Bolobaki ete toluka toyeba bozindo ya moi na kati na mokili mpo na kosekwisa milimo nyonso oyo ekangama mpo na ezongela yenda ya bisika basukisaki bomoi na bango. Bozinga mabota na biso nyonso na milinga ya londende ya ngomba ya mangengenge, liboso ya bazabolo badongolomeso nyonso na butu mpe na moi, na mikakatano ya bokono mpe ya manso. Bopambola mabota na biso nyonso mpe biso moko mpo na tomema mikumba na biso na, ma, na mabota. Biyano na bino emonana na kati na biso mpo na mabota nyonso etombola lokumu na bino elongo na Nsakomba Ole Nkumu likolo na nyonso. Liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Wana ezalaki losambo ya protection. Sika awa tokosala losambo ya bilanga. Losambo ya bilanga yango wana tozali kosala losambo ya bilanga. Nzambe ya bakoko na biso Nzakomba Ole Nkumu, tobeleli yo na nkombo ya bikelamu nyonso ya mokili mobimba na ntina ete otondisa biso na bokasi ya bamakoki oyo ebombama na kati ya milona mpo na kobatela bomoi na biso bato mpe ba, bomoi na biso butu mpe moi. Opesaki biso zamba mpo na bomoi na biso etelengana te. na kati ya mokili mobimba. Kasi na ntina ete totambola na yo Nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela elongo kino suka te mpe kino suka ya molongo Nzambe ya bakoko Nzambe ya koko eh, Nzambe ya koko mambenga Tobeleli yo na monene ya likolo na nse, na ntina ete otombola bokasi ya bomoto na biso mpo na tokengela malamu bolamu oyo okabelaki biso na bolingo ya bato banso. Bolingo na yo Nyamolo Ibanza ekitelaki biso bato mpo na tozala na bondeko ya solo na ntina ete tokengela bomoto oyo okabelaki biso mpe kobatela bolamu ya nkombo na yo Nzakomba Ole Nkumu. Oyaki kati na biso mpe kati na mokili na bilembo ya likolo na nse, sanza, moi, zamba, londende, kake, mabanga, mabele mpe bongo na bongo, mpo na kobongola lolenge ya bomoi na biso na ntina ete totombola lokumu ya nkombo na Nzambe likolo na nyonso mpe olakisaki polele ete bomoi na biso bato na kati ya mokili etambolaka elongo na nguya ya bikelamu nyonso. Tondisa biso na bwanya mpe mayele ya kobongola manso ya mokili na lolenge na Nzakomba Ole Nkumu. Oli, o, na lolenge Nzakomba Ole Nkumu olingelaki ezala, mpo na tosepela na yo elongo. Ya solo, Nzakomba Ole Nkumu, mobimba na yo kati na biso bato ezali mobimba ya mokili mobimba. Kasi opesaki biso yango mpo na kobatela mpe kobongisa yango na ntina ete nyonso etambola na nguya na yo mpe bomoto na biso ekundola manso olobaki na nkombo na biso bato ya lelo. Limemia ya bakoko na biso nde fongola ya nzela ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. Bosembo na bino bakoko na biso yango nde bomengo ya mapamboli na biso ya, mo, ya mikolo na mikolo mpe mabota na biso mpe bakoya kokoba yenda ya mikumba ya bisika biso tokosukisela. Opesaki biso moi mpo na kobongola makanisi na biso na lolenge ya mikumba oyo Nzambi ya Mpungu Tulendo ya Mbanza Velela opesaki biso. Opesaki biso ya kokengela manso ya mokili mobimba. Olobaki yango solo ete mokili oyo ezali ya biso bato kati na mokili. Yango wana opesaki biso ndingisa ya kokuta ya kokutana na milimo ya petwa mpo na kobakisa bamakoki. Opesaki biso sanza na yo mpo na tolata bolingo ya kino suka te mpe mabota etonda na mokili mobimba mpo na. tokokisa mokano ya etinda na Nzakomba Ole Nkumu kati na biso bato, pamba te oyaki kati na biso na bosembo nyonso mpo na ozala na biso elongo, biso mpe lokola. Opesaki biso banzete mpo na bomoi na biso elenda na kati ya mokili mpe kobakisela biso bomoi ya ntango molai mpe kobongola yango na ba makoki oyo esepelisaka mposa ya bomoto na biso. Opesaki biso mabanga. Opesaki biso mabanga mpo na kopetola bomoi na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe kozongisela biso mobimba ya maye maleka uta ebandeli, kolamusa bokasi ya bomoto na biso eyeba bozindo ya mokili. Mokolo ya lelo ezali mokolo oyo bino bakoko na biso bolakisaki bisengo mpe bolamu na Nzakomba Ole Nkumu kati na biso, pamba te alingaki biso yambo akela biso, yango wana bino bopesaki biso ndingisa ya koyeba ntina ya ekelamu moko na moko, mpo na tosala na yango misala ndenge na ndenge na, na ndenge na ndenge ya kolakisa biso monene na Nzakomba Ole Nkumu na kati na biso. Pamba te botongaki bondeko elongo na Nzakomba Ole Nkumu ya libela na libela. Mapamboli ma, mapambo mapamboli nyonso eh, ya libela na libela. Bopambola biso na manso oyo bomoi na biso elukaka butu mpe moi. Olobaki yango polele ete okozala na biso elongo kino suka te mpe suka ya molongo. Ba, batela biso elongo na mabota na biso liboso ya mikakatano nyonso mpo na kobatela lokumu ya nkombo na Nzambe esilaka ngala te. Mapamboli manso olobaki mpo na biso elanda biso bipai binso tokozala. Tondisa biso na Bokasi oyo opesaki na, na, na koko na biso ya yambo muntu mpo na kopasola zamba, mpo na lelo manso ya mokili mobimba ebima na mpwasa. Olobaki yango polele ete singa ya motolu na biso ekelama mpo na kozongisela biso manso maleka. Fongola misu na biso mpo na tokundola manso otiaki mpo na bolamu ya bomoto oyo okabelaki biso mpe tondisa biso na nguya ya likolo na nse mpo na Tokokisa mokano ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki, na ntina ete tolengela bolamu na biso oyo tozali lelo mpe kolengela boyei bolamu ya baye bakoya na nsima na biso mpo na kokoba yenda. Mfulusi Kimbangu dia Ntungunu Akialwenga, tobeleli yo na kombo ya Onyashongo, pamba te yo nde olakisaki bokasi na Nzakomba Ole Nkumu. Mvulusi Kimbangu dia Ntungunua Kialwenga, lakisa biso biyano ya pasi nyonso omonaki mpo na biso bayindo ya mokili mobimba. Soki ya solo onyokwamaki mpo na bolamu ya mokili mobimba. Tika ete biyano ya mikakatano na biso manso emonana na mbala moko, pamba te otambolaki elongo na Nsakumba Ole Nkumu na bosembo nyonso. Liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Sika awa tokoyemba nzembo moko, tosali losambo, toyembi moko, tosali losambo, banzembo oyo misato etikali. Ivululenu mala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile e aza ya itela ya shi yuma walingile kimbangu ningi kukula yami ivululenu mala shima shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile kokama keke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala aila chilamwila govile kokama keke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami ivulule numala shina shangu shima yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile kokama keke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala okimbangu walingile kongo ningi kukula yami mama nzinga walingile mama makebango vile kokama keke mama nyamega walingile mama gotima ningi kukula yami mama kipamvita walingile mama nzinga ngo vile kokama keke mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala. Tokosala losambo ya sanza nzambe ya bakoko na biso nzakomba nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela mungu wa milele nzem chemaunga mbunga nyamolo ibanza tobeleli yo na nzela ya bikelamu na yo nyonso ya likolo na nse tobeleli yo na nzela ya sanza na ntina ete opesa biso mabombami manso mabombami na kati na sanza mpo na tosala na yango misala ya kobongisa mokili mobimba mpo na kolengela boyei bolamu ya baye bako ya kokoba yenda na nsima na biso mpe bileko ebele. Oyaki na kati na bakoko na biso na nzela ya sanza nde opesaki bango bamama mpe mabota milona bibwele mayele ya kobotisa ba biloko bolingo ya kozala na biso bato na kati ya mokili mobimba mpe bongo na bongo. Tobeleli yo onya shongo na kombo ya balikunzi mibale oyo basimbi ngwende ya kibokonzi ya sanza mama koko kiteleki nabo elongo na koko kipamvita esipa. Bokabela biso linongi nyonso bozalaki na yango mpona tononga mpe tososola mokili mobimba malamu. Bokabela biso mabota mayele ya kobongola bamakoki manso ya mokili mobimba na mposa ya bisengo ya mitema na biso na lolenge na nzakumba. Tobeleli yo sanza mpe bino bakoko na biso na nzela ya kongenga na sanza na ntina ete linongi na biso efongwama mpe emona mosika mpona tokundola mabombami ya bolamu ya bomoto na biso mpona tosepela na nzakomba elongo mpe tokundola bolamu ya makanisi na bino bakoko na biso mpamba te bonyokwamaki ntango molai. Bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso mpe bokotondisa biso na nguya nyonso ya onya nshongo mpona tolengela bitumba ya kolongola mokili kati na bokeseni mpe kokoso. Bolakisa biso bokasi na bino liboso ya manso oyo ekomelaka biso ntango nyonso na butu mpe na moi, biso bana na bino mpe bakitani na bino, mpo na tosepela na bolamu nyonso bolukelaki mokili mobimba. Tobeleli yo ko, eh, Nzakomba na nkombo ya Mvulusi Kimbangu dia Ntunguna Kialwenga, likonzi ya lobiko na biso banso bato na kati ya mokili, na ntina ete omonisa biso bilembo oyo omonisaki Mobikisi mpo na tokundola bozindo ya mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete pasi na bino nde fongola ya lobiko na biso bakitani na bino. Tobeleli bino banso na nkombo ya Mungu wa Mapendo, bobundela biso na manso ekokomela biso na butu mpe na moi mpe mikolo na mikolo, mposo sanza mibu mpe mifiku na mifiku. Tobeleli Tobeleli yo sanza mbala minei, sanza, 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 mpo na tokutana na bakoko na biso oyo bamema mokumba ya mokili mobimba na maboko, liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Na yango tokosala sikoyo losambo ya Senegal. Eh, tokosala sikoyo losambo ya le 4 janvier. Le 4 janvier, Nzambe ya bakoko na biso, oyo ezali losambo ya invocation de délivrance d'évolution. Losambo Nzambe ya bakoko na biso, Nzakomba ole nkumu akongo mongali akongo, Nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela. Tobeleli yo na kombo ya milimo nyonso ya petwa oyo bazingi ngwende ya kibokonzi na yo, bayingela kati na biso na mopepe ya mpeve ya Kongo mpe na bomoto mpo na kolongola biso kati na minyololo ya bowumbu oyo ewumeli ntango molai. Ba bokomaki milimo mpo na kobikisa biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso, butu mpe na moi. Bakoko na biso bampadi, tobeleli bino na kombo ya likonzi ya lobiko Mvulusi Kimbangu dia Ntunguna Kialwenga. Bolakisa bokasi na bino na eleko na biso bilenge ya koto mibale, ndenge bozongiselaki biso lokumu ya manso tobungisaki, kimpwanza mpe bonsomi na eleko ya baboti na biso uta sanza ya yambo na mokolo ya minei, kasi bango basimbaki yango malamu te, pamba te pasi ya bowumbu elutaki mpeka. Elembo na bino mpo na kozongisela biso mobimba ya elikya na biso tobungisaki. Tomoni ya solo ete bozali milimo ya nguya mpo na kobikisaka biso ntango nyonso, mpe topesi bino banso matondo mingi elongo na Nzakomba. Esika bino bozali ezali bisika biso tozali komilengela mpo na kokoma, na ntina ete tolia lipati ya suka elongo na bino bakoko na biso. Bobakisela biso bokasi ya kolongola mokili mobimba kati na bwale mpe kotelengana, yambo biso toyingela o mboka na bino mpo na kotikela baye bakoya nsima na biso batambola na sembo nyonso mpo na lobi kuna bango mpe bakoma milimo ya petwa. Bolobaki yango polele ete koya na bino na kati ya mokili ezali mpo na kozongisela biso bosembo na nzakomba kati na biso etikala libela na libela ndenge nzakomba alingaki ezala. Tobeleli bino bozinga etando ya mabele ya bayindo nyonso mpo na kobebisa makanisi nyonso ya mabe ya bazabolo mpo na mpo na tokokisa mokano ya Nzakomba na kati ya mokili mobimba. Limemia na bino elakisama na mpwasa. Elakisamaki na mpwasa mpo na kozongisela biso ngwende ya kibokonzi na biso oyo tobungisaki uta Mbanza Kongo. Bomimonisa kati na biso mpo na kobebisa bibundeli nyonso ya bazabolo bato na soloka moyo ezangisaka biso maloba ya koloba liboso ya bomengo na biso kasi wuta boyei na bino ba, na kati ya mokili na mbala ya mibale bofongoli biso miso mpo na kolata bokasi ya kobatela bomengo na biso bokasi na bino elamu, elamusaki makanisi na biso mpo na tozala bato ya solo lokola bato nyonso mpo na kokengela malamu kozala na biso na kati ya mokili. Lokumu na bino etambola na biso elongo na nguya ya Nzakomba solo mpo na tokoba yenda ya mikumba oyo botikelaki biso mpo na kobongisa mokili mpe bomoto na biso oyo boyei bolamu ya bakitani na biso, pamba te biso tozali bakitani na bino bakoko na biso. Esengo na bino bakoko na biso ezalaka biso tosepela na bolamu nyonso botikelaki biso mpo na totia bosembo na nzakomba likolo na mesa ya etando ya mabele nyonso mpo na ebotela biso bisengo ya kolengela bomoi ya bikela ya, bi, ya bileko ebele. Makoki nyonso ya boyebi botikelaki biso ezalaki mpo na kotombola lokumu mpo na kotombola lokumu nyonso ya makanisi na bino botikelaki biso. Bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo kino suka te mpo na bokokisela biso mposa ya mitema na biso, na ntina ete biso mpe tokokisa tokokisela bino mposa ya mitema na bino, bakoko na biso. Mvulusi Kimbangu dia ntungu na kialwenga tobeleli yo na nguya na nzakomba na biyano ya mosala nyonso osalaki mpo na kobikisa libota na biso kati na kotelengana mpo na bomoto na biso esepela na manso ya bolamu na biso Nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela atiela biso mpo na libela na libela. Liloba ya Nzambe bomoi bwa seko. Sika awa tokosala tokoyemba lisusu nzembo moko tosala losambo ya Senegal. Mvulusi Kimbangu wakangama sambu bena jo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima bakoko bakangama sambu bena jo kilumbu kimosi kibeni sukula ntima yange sukule mavanga mambe e mavanga mambe ailweni siwa mona o yange sukule mavanga mambe e mavanga mambe ailweni siwa mona o fatutumbangi muzulumbangi mawoso matuvanga mfunzambi nzeimo bakaka babanzilanga mvulusiki mbango kakwisako kwisa koko kwisa sambunu mvulusi kwisa koko kwisa sambunu mvulusi. Tosala losambo ya Senegal, losambo ya pema na bomoi. Ezali losambo ya determination, ya continuité. Nzambe ya bakoko na biso, nzakomba ole nkumu, aba nzoli, nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela. Tobeleli yo na nzela ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki mpona bolamu ya mokili mobimba, na ntina ete tobikisama na nyonso mpe tosepela na nzakomba elongo, mpamba te alingaki biso wuta kala, yango wana akabelaki biso nyonso. Bakoko na biso nyonso oyo bamikabaki mbeka mpo na lobiko ya bike ya bileko ebele, tobeleli bino nyonso na nguya ya Nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza velela. Bolakisa biso bokasi na nzela ya pasi nyonso bomonaki mpo na kolongola biso kati na bowumbu ya batongolo meso bazabolo mpe kolukela biso bolamu ya libela na libela. Bolobaki yango polele ete bokongalisa mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso mpo na tondimama na mokili mobimba. Totie matambe na biso na bisika ya bilembo ya pasi na bino mpo na tolata bokasi nyonso bosalaka na yango, bozalaka na yango. Na ntina ete tokokisa mokano ya misala oyo Nzakomba atia kati na bino, mpamba te mpinsoli na bino matangaki mpo na kolongisa biso bakitani na bino na ba bitumba nyonso oyo etikali, na ntina ete mabota nyonso ya mokili mobimba ekangolama. Tobeleli bino nyonso na mopepe ya mpeve ya Kongo mpo na botambola na biso elongo bakoko, mpo na tokokisa mokano ya maye nyonso bolobaki na nkombo na biso, mpe Nzakomba abongisaka mpo na eleko na biso pasi nyonso bomonaki ezalaki nde nzela ya bitumba oyo ekopesa biso elonga ya nyonso. Tondimi ya solo ete bozalaka na Nzakomba elongo, yango wana botikaki bilembo na mabanga na esanga ya ebale ya etando ya Senegal mpona biso tomona nkembo ya misala nyonso bosalaka na nkombo ya Nzakomba mpe tosimba bolamu ya bomoto mpe bomoi na biso na maboko, mpe nyonso epesamaki na Nzakomba. Bofongola mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso na bisika ekangama, mpo na biso tolata nguya ya, ko, ya kokoba yenda na bisika bino bosukelaki. Bofongola babizibeli nyonso ya nguya ya mokili mobimba na ntina ya kobebisa manso na soloka mpo na misala na bino e, etambola na kimia mpe na esengo nyonso, mpamba te mawa na bino esukaki na suka ya pasi na bino. Nzakomba apesaki bino elikya ya suka mpo na boyei na biso, bakitani na bino. Kasi bino bopesi biso elikya ya libela na libela ya ya bakitani ya bileko ebele oyo ekoyingela mpo na kokoba yenda. Tobeleli bino nyonso na nkombo ya likunzi ya lobiko mvulu siki mbangu ja ntungu nwaki alwenga na ntina ete tobuka minyololo oyo bakangela bomoi mpe bomoto na biso. Matondo mingi na Nzakomba, mpamba te alingaki bakoko na biso, yango wana apesaki bango mikumba ya kokamba mpe kobatela mokili mobimba. Matondo mingi na bakoko na biso, pamba te bazalaki na bolingo ya kolinga mokili mobimba. Yango wana Nsakomba atambolaki na bango elongo. Liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko. Wana ezalaki losambo ya Senegal. Sika awa tokosilisa nzembo na biso moko mpe tokosilisa na losambo ya stabilite. Totya stabilite na, na bomoi na biso, tokoba na mbula ya sika malamu. Kembo, kembo, kembo Nzambe ya mpungu, kembo siwa sulwa, kembo, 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 kembo oni ya shongo, kembo siwa sulwa, kembo, Kimbo, kimbo, kimbo nzakomba, kimbo nsiwa solwa, kimbo, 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 kimbo banzoli, kimbo nsiwa solwa. Saya osokembela ya osokembela babwa bakwekela munzambia pungu tulendo o kimbo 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 oni ya shungu Kimbusi wasulwa. Losambo ya stabilite. Lieu sacré ya Mvulusi Kimbangu na komini ya Lingwala. Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya lobiko mpe ya nguya nyonso, Totomboli nkombo na yo likolo na nyonso, pamba te opusi bolamu ya libela na libela. Tobeleli nkombo na yo, Nzakomba, obundela biso na bitumba ya mikakatano ya manso ya mobimba ya bomoto mpe bomoi na biso, mpona tosepela na manso mapesamela ki biso na Nzakomba wuta boyei na biso likolo na nse. Pamba te okelaki biso bato mpo na tokokisa mokano ya nkombo na yo ezanga suka. Tobeleli yo na nzela ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki mpo na lobiko ya mokili mobimba na nzela ya mopepe ya mpeve ya Kongo na ntina ete okangola okangola ekangola epetola mpe esikola manso ya mobimba ya bomoto mpe bomoi na biso mpo na tokokisa mokano ya etinda na yo Nsakomba ebombama na kati na biso na ntina ete mabota na biso nyonso evanda na kimia kati na mokili, mokili kati na kimia. Tika ete mapamboli ya nkombo na yo elata mabota nyonso ya mokili mobimba. Mvulusi Kimbangu dia Ntungu Kia Lwenga, tobeleli yo na nzela ya elembo oyo yo otindelaki biso kuna na etando ya lingwala na Dodoma, na ntina ete tolata bokasi ya kozala na biso na kati ya mokili mpo na topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakumba. Tobeleli yo Mvulusi Kimbangu dia Ntungu no ya Kialwenga, likunzi ya lobiko mpe ya elonga ya mokili mobimba na kombo ya molimo ya molimo minei oyo etambusaka mokili mobimba, moto, mopepe, mai, mabele, ebebisa nyonso na soloka oyo ezongisaka bomoto mpe bomoi na biso nsima, na ntina ete biso tozwa ngonga molai ya bovandi na biso na kati ya mokili mpe tosala maye oyo elobamaki na etinda ya Nsakomba mpe bakoko na biso nyonso ya petwa. Bakoko na biso nyonso ya petwa, tobeleli bino na nkombo ya Nsakomba mpo na bolongisa biso na mikakatano nyonso ya bomoto mpe bomoi na biso mobimba. Bozinga biso na lizita ya lokongolo ya bomoi bwa seko mpo na kobatela biso liboso ya makama ya mbalakata, bokono mpe mitungisami ya milimo nyonso na soloka. Bokomaki milimo mpo na kobundela biso ntango nyonso mpe kofungola biso miso mpo na toyeba mbo toyeba bozindo ya mokili ya molimo mpe mokili ya mosuni, na ntina ete tomiyeba oyo tozali. Botondisa biso na nguya ya Nzakomba mpo na tolongola libota na biso kati na bowumbu oyo ewumeli ntango molai. Bo bosopela biso bwanya mpe mayele ebele lokola mbula o likolo mpo na tozala na makoki ya kokengela mokili mwa sika na bosembo ya liloba na ya nguya oyo botikelaki biso bakitani na bino mpo na tokoba yenda na bisika bino bakoko na biso bosukelaki. Matondo mingi na Nzakomba pamba te akabelaki bakoko na biso bwanya mpe mayele ya kobatela mokili mobimba. Matondo mingi na bakoko na biso lolenge boponaki biso na bilaka na bino. Liloba Nzambe, bomoi bwa seko. Etikala bobele bongo, topesi teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo, mpo ete teke na biso oyo ebandaki lobi na bonane mpe esalaka 7 jours, yango topesi teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo. Tozali kokoba na kolia mpe kosepela mpe koyemba mpe kosambela mpo na kozinga mabota na biso na lizita ya lokongolo ya bomoi bwa nseko ya sanza ya moi ya ya minzoto ya londende ya mapata ya ngomba ya mangengenge. Etikala bobele bongo. mpo na mabota manso ya bayindo banso ya mokili mobimba. Teke na bakoko kuna na badara mbula ya sika e 1 1 5612e année. Wololololo, bonne année elekaki lobi, mbula ya sika. Biso tosalaka ya komela biso moko, bino bokende kosombaka na bamigro. Mbula ya sika, ndenge kaka tolobi na programme, oza na banyongo ya bato bomoi na yo mobimba, benga mutu wana, yebisa ye: ah, ndeko, nazwaki mbongo te, mpo ete fimbu ya kekele ekotoka, ekotoka. Fimbu ya kekele ekotoka, ekotoka. Tolobi ekotoka, fimbu ya bakoko ekotoka. Teke elamu, bolei malamu, botondi na esengo na nkombo ya Nzakomba na mabota na biso banso. Etikala bobele bongo liloba ya Nzambe, bomoi bwa seko ya bakoko ekotikala seko. Oboyi bakoko, fimbu ya kekele ekotoka kala te. Oswani na Kongo, nzala na libumu, na libumu bongolo meso mwene na nkombo ya Nzakomba mpo na mokili mobimba. Totondi bakoko, totondi biso moko na mabota na biso, mpo ete tokoti na mbula ya sika ya calendrier bantu ya Nzakomba ya bakoko na biso. Totondi bakoko na biso banso, mpo ete batambolaki na Nzambe elongo, yango batikelaki biso bilembo kuna na Senegal. Totondi bakoko ba biso, bato na mpiko, bwanya mpe mayele na Nzakomba. Totondi biso moko bilenge ya koto ibale oyo bakoko babwakeli biso bwanya mpe mayele oyo ezalaki epai na bango, yango batondisi yango kati na biso mpo ete tobongisa, mpo ete tokotikela yango mpe na baye bakoyingela na nsima na biso, mpo ete batosa mibeko ya etamboli na kati ya mokili. Totondi Nzakomba ole nkumu abanzoli nzambi ya mpungu tulendo ya mbanza velela nzemche maunga mbunga mvidile mukulu bankambwa epowa maweja nzambe ya bakoko ba biso. Matondo.